Bandego Batali. Bote. Yabino ABTV. Tala ndenge kaka tosolola ki na mikolo elekana ki bongo ete. Ndeko na biso Christopher Bin Mukendi akoleka na po apesa biso bongo mabongisi na makambo oyo etali liwa ya Kondo awitaki bongo kotika biso ezali bongo papa na biso tobengi na kombo ya Pasteur Mwanda Ntambwe. Pasteur Mwanda Ntambwe awitaki bongo kotika biso ndenge biso nyonso tu boye toitaki koyebela. Kasi na mukolo lelo tobengisi ndeko na biso Christopher Bin Mukendi ete aya kopesa biso ba programme oyo babongisaki bongo libota ya papa na biso mpe libota congolaise ya West Midland. Pena ndeko na biso topesi mbote. Mbote papa be. Bandeko bazolanda yo okoki kopesa bango pe mbote mpamba te tozali bongo na basango ya mawa. Yes, na sango na mawa lisusu na kati libota tozako koba nde na programme ndenge tolobaki na PCV lingomba nyonso ya bana Birmingham pe na Black Country mbote na komona Yesu. En tout cas vraiment ezali bongo penza esengo ndenge papa na biso aiti kopesa biso bongo bambote kasi papa Christopher Bin Mukendi yebisa na biso liboke nini oyo ete bino usalaki komsa biso nyonso tu tolanda pe kongola yango na tango oyo kwa likambo etali liwa ya Pasteur Mwanda Ntambwe. Papa avant na koba na likambo Pasteur Ntambwe Mwanda na bete kulutu na ngai papa afumba asi alekaki na etando eke oyo etalamaka mingi na kati ya West Midland babengi yango ABTV mpona kopesa bato matondo na makambo oyo ya kondo ekembe elekaki pamba te nazalaki mpe moko na bato oyo bazalaki na kati ya mabongisi to mopesi na bwanya lolenge kani makambo esekelaki esalama na bobwengisami na bakulutu mpe na libota babinyono papa toza na posa ya bwanya na yo nakendaki kopesa mwa bwanya mwa moke mpe misala elekaki malamu na boleki na misala wana ezalaki ngai te toloba communauté nde moto elongi yango naza kopesa matondo na bandeko nyonso tu ABTV babitando bisusu eke oyo bazalaki sur place mpe kopesa matondo na bandeko oyo batikaki misala na bango papa na mboka oyo soki moto atiki mosala na ye aza na perte ya au moins 100 livres par jour ozomona c'est-à-dire ke ndeko andimi perte mpo ya kosoutenir papa Charles topesi matondo na bandeko oyo bazaki na comité topesi matondo na bato ya etando eke topesi matondo na communauté ya Birmingham na Black Country mobimba ezali penza esengo makasi papa ndenge ete opesi penza ba matondo na biso nyonso tu bandeko tozalaki wana esika. Merci beaucoup. Merci papa pamba te topusani eteni mosusu ya suko tozalaki nango ezaki ya Kondo Tambwe Mwanza. Donc kulu pasteur pe papa na biso bokilo na biso atikaki biso bato mingi babengaki nga bato me ndenge nini toza kozwa programme te ndenge tolobaka toujours communauté eza kosala en fonction na famille ezalaki na mabongisami moko ya mike mike esengelaki ete tomeka kosilisa yango pamba te lobi makambo nyonso tu evandeki na kati ya mesa kovanda na kati ya mesa eleko ya liboso toza na koloba ete na mokolo ya mardi lelo tozali jeudi na mardi oyo ezoya na bisika oyo tosalaki exposition du corps ya maître Emma na Charles Ekemba tokozonga be bisika wana tokozonga bisika wana pamba te tosepeli bisika wana pona nini puisque connaissance ya communauté ekomi déjà bisika wana eza peu facile pona ko accéder bato ya Dudley bato ya Black Country bato ya Wolverhampton pe bato ya Birmingham moi place wana eza lokola ndire moi katikati nde tomonaki ete ezali malamu tokoba bisika wana tomekaki kosolana libota wana kotalisa bango avantage nini libota yaki kondima enfin je crois tokosala exposition na même place. En tout cas wana ekozala bongo na ngonga nini pe mardi wana ezali date mardi ezali na ngonga mardi ezali le 4 mai si je ne me trompe pas et puis ekozala de 13h à 17h pour nani totie de 13h à 17h eza mpona kopermettre moto aloba te ke non ngai ntango epesaki bwa mobulu c'est-à-dire soki osalaka ntongo ekolobaki okoya après midi soki osalaka après midi moi 13h déjà okoleka wana obwaki mwa liso na yo opesi mpe hommage na papa na biso
mote na maloba na nzambe ekozala pe malamu mingi. En tout cas, wana programme ya mardi. Programme ya mardi ndenge epesameli ezali bongo mardi le 4 à partir ya 13h si 17h. Donc wana nde tokozala bongo na pompe funèbre et pas ewa bureau tokenaki kotala nzoto ya Pater Charles Kemba pe maître Aimant. Ezali Cemetery Road. Donc ezali na avenue Cemetery Road. Donc 67 ya. Ouais, 67 Cemetery Road. ABTV a ko faire défiler ma commis place wana. Donc wana ezali bongo mardi le 4 mai na ngonga ya 13h jusqu'à 17h. Dès jeudi. Donc c'est-à-dire mokolo lundi, jeudi le 6. Jeudi le 6. Nde biso banso tokobelema na bisika oyo tosalaka exposition du corps, nde tokobimisa corps, nde tolandani papa akokunda lisusu kaka na même cimetière oyo tokundaki Pasteur Kemba. Donc au monde que ça un peu moins facilité pour na boyebi na bato ba entrer bato moso ba ko traverser na cimetière na première entrée à cimetière ba oyo bazana possibilité mitu ko ba ko traverser na ciment na même cimetière nde bokundami ezali prévu à partir de 13h. Donc bokundami à partir de 13h. À partir de 13h. Jeudi le 6. Jeudi wana le 6 to sali ba cérémonie na biso ya bokundami ce qui to silisi to zongi na parc. Pamba te tozali kaka toujours na Covid na tang oyo. Donc gouvernement jusqu'à le 17 mai na ne pesi biso ndikisa te ka bato basanga na ebele. Tokozonga na parc esika mo eloka moke ekozala ndeko abe. En tout cas kasi mabongisi batsusu ebongo est-ce que tokovanda te bovandisi batsusu te non kolandisa pe bosenga pe mabongisa mitozo na famille mokolo ya samedi. Donc lelo ezali le samedi le jeudi. Vendredi et puis samedi le 1er mai. Tokutani na Stewart Street. Number 74-77. Et si kakani mon frère, père révérend Nanzambé, Pasteur Anderson, Azako Kambaitonga. Bon, je ne préfère pas utiliser l'église à Pasteur Anderson. Pour l'église des alliés Nzambé. Et si ka Moutou Nanzambé, Azako Kambaitonga Nanzambé, on a tokozala de 18h à 22h. Samedi. Tozali bongo na Stewart Street. Donc na église ko ekambami na Pasteur Anderson. Pasteur Anderson ngono. Nzela na biso à numéro 82 87 89 juste après Tesco, il y a Ladywood. Donc après deuxième arrêt après Tesco, na gauche na yo Stewart Street ezali wana. Je crois que BTVP ayebi muto ayebani mwa mingi akopesa pe na makomi na yebi sika wana. Wana tokokutana samedi de 18h à 19h. Mais tous les combats c'est un déco. Kaye ezali. Pour tout le monde bato bazo ko sala pena bazo ko tuna. Kaye eza epa ya ndeko papi. Tozo koba na ko sala collection. Kaye ekozala na kati ya salwana. Bon tozali pe na transaction bancaire mais si autant ndenge tozo ko mona boto moni ke non bandeko oyo bakozala ba raté kozala pas papi bakozala pe na kati ya salle. Donc, tu as kosenga na bolingo na Nzambe. Tu as kosenga na bolingo na mutu na Nzambe. Quel que soit ce que yozali, ça la moi effort. Ce qui peut monique koko leka na ndako et pas ya pasteur Mwanza, ningi sa pesa mini, ils ont na Rosal Road, beaucoup contacter ngai pour na pesa bino adresse full kende pesa libota mbote tika contribution na yo. Ce que les qui consomme moi pondu et pas ndeko papi, tika mo contribution na yo. Ce qui est bon sanaki, les rokoya samedi, PSP, mon contribution na yo. Si manayango, samedi, beaucoup d'ami bosalami, to kuta sous na parc, et sika, to zalaki na makamba Pasteur Kemba. Mais, famille insiste mingi, na parc, to ko entrer na kokota mingi, côté oyo, ndeko chaque matin si azali, na, charité na sima Asda. Ouais, parce que Nicolas Leke pesa ki mwa mbutu. Oui. Mamsusu ba côté li ba sens. Oui, tozali ko éviter moi sens one pour parce que bana mike bazali ko swing, bazali ko mata. Mais to mona ke ezali mbala mu mingi na mbala oyo, tozala tembe très précis. Voilà. Famille esengi ete bandeko oyo bakolamba, bandeko bakosala misala, baya soki okoti na parc, zela kota na nzela ya Asda. Parking ezali munene. Tokozala wana pour la lisungi ya batinyo soto malamu. Ouais, penza naza sira ndeko na biso Christopher Bin Mukendi. Aweti bongo pena ko sembola pe a semboli bongo malamu na lingala ete mabongisami ndenge nini esalemi.
Alors nde ABTV akoloba boye na mokolo ya samedi le 1er mai na samedi biso nyonso tokokutana bongo na église Kambami na pasteur Anderson Ongono ezali bongo na Stewart Street ABTV va faire défiler ba makomi bongo na tebo biso nyonso tolanda tokozala kuna na ngonga ya 18h jusqu'à 22h ndeko soki bongo contribution na yo opesi na note soki otiki na shop epa ya papite nde samedi yaka na contribution na yo bongo na esika tokokuta. Alors nde na mokolo ya mardi tokozala bongo na pompe funèbre epai wapi to kendaki kotala nzoto ya pasteur Charles Ekemba mpe maître Eman Kongolo. Voilà tokozala kuna ezali bongo na ngonga ya 13h jusqu'à 17h. ABTV azotambuza bongo kombo ya balabala mpe esika wana na yango na mokolo ya jeudi to mokolo ya minei oyo ezali bongo le 6 na ngonga ya 13h wana ezali mokolo tokokende kotika nzoto ya pasteur Mwanda Ntambwe na Nkunda epai wapi Nkunda oyo ezali kaka na fasi ya pompe botalani na pompe funèbre wana bamosusu bakoki kokota na ndenge ya liboso bamosusu mpe na ndenge bongo ya nsima. En tout cas ndeko Christopher Bin Mukendi ABTV ayebite soki oyo ngai na lobi ezali bongo oyo liboke bino bokangaki mpe yango efungwani tozali awa ABTV mpela moko na Christopher Bin Mukendi bazalaka toujours wana na motema na bango malamu ya kosalisa libota. Je crois que makambo ndeka be lobi ezali oyo libota esengaki etoloba. En tout cas vraiment merci beaucoup bandeko nazasi biso nyonso tolandi ndenge ndeko Christopher Bin Mukendi awiti ko confirmer biso ete ba programme yango wana nde libota ya pasteur Mwanda Ntambwe pe libota congolaise ya West Midland bongo bakomisi kasi ndeko Christopher ABTV akotika yo mpamba te okenda. Alors na kosengela ete otala caméra liloba nino lobi mpona bandeko na yo ya West Midland mpona tika yo kende. Avant ete merci mingi ndeko abe naza kosenga toujours ke bandeko na biso tozala motivé po tokozongela makambo esima Nkunda tolobela makambo ezotala assurance vie. Et c'est exactement quelles sont les procédures au Tolandaka. Pambate, nous ne voulons pas avoir une partie. Les gens doivent avoir des informations. Il faut que les gens salamaka, ne to sala ka démarche. Na sepeli batmingi basenga balobi papa, mais bon fond les biso les boquettes. Pour un bon leader à salaka ke si manaye batu mususu baya. Mais ceux qui ont l'information, magamunyo il faut que tourner autour na yo. Ils allaient pendant malamu mingité. Mais to kozonga na ABTV donc mitune kopesama donc expliquer bato avantage nini ezalaka na soki to ba démarche nini to zwakango ndenge de ko profiter communauté ndenge de ko profiter famille. Mais de plus tu insister likambo assurance vie est très important 10 livres par mois eza penza mabete mais avantage nango ata yo soki ozalité moi ça ko profiter nango bana no ba ko profiter nango communauté pe ko sala nyoso ke ko sala pour épauler yo na nzela wana. Merci mingi na communauté tik ete nzambe azala na biso tozoli bino na tango mosusu na nzela ABTV. Vraiment merci beaucoup na bandeko vraiment na pesi ba condoléances bongo na libota congolaise nyonso oyo tozali bongo na West Midland pona kotala kubungisa liwa ya Nkondo pasteur Mwanda Ntambwe. Benzabo tigala na kimia tokozonga tena mbalazima soki mabongisa mosusu mipesa. Vraiment ndeko Christopher na pesi o matondo. Merci Mingabe.